J'ai suivi Kamerhe, un orgueilleux, un arrogant, donneur de leçons, un pulumbiste, hein? Kamerhe, c'est un pulumbiste, c'est un historiste, hein? C'est un moïste. Ça, c'est le mot français tokotisa na dictionnaire sikoyo mpona tala yango. Donc olinga olinga te, papa, oyo bamot dictionnaire tokotisa yango na français. Un esprit de ngotobobiste, hein? Hein, c'est bamot yo moto amaya licencié, kamata yango, eza bamot français ya sikoyo ekoti. Ozomona, mais azoloba. Quand j'ai vu dans les réseaux sociaux les problèmes de ma femme Amida Chatura et ma fille Shoraina to Sharana to Shorana, c'est les problèmes. Attends, naza kuna te, misadala. C'est Soraya. Même Ozo massacrer comme je ne sais pas, mais Kamerhe, Shoraya oyo, Sharaya to Soraya, mais mwana JB yo ozokangamaka na ye mpo nani? JB papa na osilika na mwana na ye, hein? Ozomona, je suis allé chez le chef de l'État. Bokoyoka ngai, ndeko na ngai, j'étais allé montrer au chef de l'État. Il a vu, il a lu, parce que bino bato ya français bolanda yango, analyse, parce que il est spécialiste dans les réseaux réseaux sociaux. Sociaux. C'est une injure, l'outrage envers le chef. Qu'est-ce que Kamerhe voulait dire? C'est une injure. Bon, mais oui, spécialiste aux réseaux sociaux, ça, c'est une injure, c'est l'outrage envers le chef. Mais c'est, attends, qu'est-ce que Kamerhe voulait dire? C'est ce qu'il ne travaille pas, il est là pour voir seulement les réseaux sociaux. C'est moi Kamerhe qui fait tout, hein? Bato ya mayele, bino boba, bino mayele, boya mayele te, baanalyse na bino ya pamba. Telle inspiration Nzambe azopesa bino, personne qui a dit ça, c'est moi qui a révélé ça. Personne qui a dit ça. C'est déjà les injures envers les chefs dans les réseaux sociaux. Donc ye asalaka te, abandika kotalaka bafumangani makembezi mikolo nyonso na baréseaux sociaux. Non, non, mais c'est eza outil ya information quand même. Non, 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 monsieur, monsieur, pardon. Tobandi malembe, lukamba. Tosuka na malembe na Mais oui, na tozoloba oyo. Tokobebana. Pardon, pardon, pardon. Tobandaki na losambo, yo moko oyebisi, tobanda na losambo, tosuka na losambo. Quel outil d'information? Nous ne refusons pas, hein? Outil yango azobimisa yango lelo oyo, hein? Kamerhe, il est malin, hein? Que dit la Bible? Jean chapitre 5 verset 19. Nous sommes les enfants de Dieu. Il faut savoir que le monde entier est sous la puissance du malin. Quand on parle de malin, c'est Satan. On ne parle pas de génie, hein? Hein? Kamerhe, il est malin. Qu'est-ce que Kamerhe a dit dans le tribunal? Vous avez un problème avec un intellectuel. Et Kamerhe n'est pas docteur, n'est pas un professeur, c'est un licencié comme un frère Dala, hein? Aki osala thèse na Grèce, akwei, amaya mpe na mayele te. Français nde mato ya mayele, ape na mayele te, akwei na Grèce, hein? Hein? Mais c'est très bien, Lukamba. Alors deux, accusé chef de l'État atangi comme 127 fois. Ntango toyokaki bainculpation nyonso oyo, batémoin ekwetaka na boko nani? Ya Kamerhe. Et qu'est-ce que Kamerhe dit? Le chef de l'État était au courant de tout, même makambo ya mbongo, transaction bancaire, biloko tout. Nzambe. Eza mabe, alobi oyo esalamaki. Courant de tout, bon, mais oui. De tout ça, c'est bon. Oui. Mais pourquoi président peut sanction na babilo na ye te? Ntango oyebi ke bino, ngai nde mokonzi, bozokweyisa nga sikoyo, peuple ini Tshisekedi, peuple na confiance na bango te, hein? Papa, nakei awa na awa pembe na Maluku awa, nasali 3 heures du temps kolongwa Limete mpo na kokóma na po 3 3 saut de mouton wana. Mais blocage wana, soki na poto maintenant na rapport aérienne ya kwa hélicoptère ememaka bato tika kuna, euti na nani? C'est Kamerhe, hein? Gérer, gouverner, c'est prévoir. Soki bakoki koprévoir yango te, vous démissionnez, parce que le pays cause de la gêne, à cause des individus te. Regarde les individus de Jaman, hein, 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 avec des Shoraya, avec des Masaro. Oyoka bakongo masaro, bakongo nde masaro na bakongola nde masaro, oyoka nde bakongo masaro mpenza, oyo bakongo bamokiki te. Nzambe, oyo bakongo bamokiki te. Et puis na baVital Kamerhe na bato ya présidence, il faut pas oublier 2 millions de dollars ebimaki na présidence. Bakangaki moto yango na prison, babimisaki ye. Kazadi azongi lisusu na présidence. Mboka ezotambola ndenge wana. Kazadi était en prison, 2 millions de dollars. Kamerhe n'a pas volé l'argent seul, hein? Parce que détournement de l'argent de l'État na lingala ezali muyibi. Ok, so babi te, ça c'est pas l'injure. Moyibi ya mbongo ya l'État. Voilà, moyibi ya mbongo ya l'État. Prophète Ngefa, là ozoloba ah bien sûr ozoloba que Vital Kamerhe ayibi mbongo, ale mbongo ya l'État. Mais ozoloba awa azalaki aza ye moko te quand même. Aza ye moko te. Mais aza se retrouver ye moko na boloko pona nini? Eza politisé ou comment? Non, Kamerhe était trahi. Bakabi Yesu nde bakabaki Yesu, bakabi Kamerhe. Donc haute trahison. Haute trahison Kamerhe, Kamerhe pe. Mwasi soki olinga mwasi, mwasi ya kitoko oyo tobengaka ye mwete mwete, tobengaka ye diki diki. Il faut ozala na façon mpo okanga motema. Olandi yango? Okanga motema. Ata lelo akosi yo, lobi akosi yo, yo apesaka chokolile, chokolile, chokolile. So eleki ebele oka nzoko, moral nde ekosala. Mais soki yo forcé ya kozwa mayele, te nazomona jo ya na nyama. Soki nyama azopesaka coronavirus, soki te alingi alia ngai. Ozomona, mais soki la patience c'est la longueur du temps. Vous voulez dire quoi par là? Kamerhe azalaki na accord ya Nairobi. Na accord ya Nairobi azalaki na 2023, c'est Kamerhe qui sera le président. Mais oui. Parti au pouvoir, azalaka toujours na domination sur la CENI. 2006 moto azwaki nani? C'était pas Bemba. Hein? 2000, papa, tobandi na Nzambe, tosuka na Nzambe. Tokosuka na Nzambe. Tosuka na Nzambe. Tokosuka be na Nzambe. Tosuka selon accord na bango. Accord na bango etali biso te. Etali biso parce que etali biso te. Ezotambola na constitution, etambola na accord. C'est que plus grave. Pays nyonso na monde etambolaka na constitution, na règlement d'ordre intérieur ya mboka. Mais awa azotambola nini? Na baccord, na baalliance. Ah, monsieur Lukam, oyebi na mboka oyo élection moko eleka crédible te. 2006 moto azwaki nani? Bemba. Shuna Ramba ye na minduki te na complicité na baoni avani. 2011 moto azwaki nani? Tshisekedi le père. Na kanda petit Tshisekedi le père abi bukangela ngai Kabila buyela ngai na limete awa. Ye moto azwaki Shuna Rambo ayei na mindu. Shuna Rambo acteur wana danger. Soki akoti na mboka bilelo. Nayebi wapi aza militaire ya Nigeria, nayebi te. Tala film ya Shuna Rambo, premier épisode jusqu'à 30 épisode. Papa, okobanga mokili. Okobanga mokili. Shuna Rambo ayei papa papa akangi même Tshisekedi résidence surveillée. Oh bakor. Oh ezosala. L'un des causes de vie akufaki mpe na souci. Hein? Malgré makambo mosusu ezalaki et bon poisonnement, hein? Parce que Willy Misika alobaki. Azonga te. Ndenge awa soki azongi, mais Willy Misika pe atikali polololo te. Omoni ye pa nango kuna pa kodaye. Ozomona libula otimona moninga akozonga te. Tshisekedi akufi. Hein? Shuna Ramba continue. 2018 toyebi moto azwaki. Hein? Tobanga Nzambe. Hein? Nzambe ana lola toyebi. Omoni bakosaka Nzambe te. Nzambe akotikala Nzambe. Oyo ebomba misango polele, regarde maintenant. Hein? Et puis Kamerhe motema dukuduku. Ye asali accord ya Nairobi. Etali biso te, mais mboka etambolaka na baccord. Mboka etambolaka constitution te, mais na accord. 2023 ngai nakozala président yo apuye ngai. Lembo lembo Kamerhe akufeli lembo lembo. Yango mpe Kamerhe akomaki makambo nyonso na une année. Monsieur le journaliste, hein, na considérons mingi, hein? Na une année Kamerhe azwi ba millions na millions ba millions. Mais ce Kamerhe basali 5 ans na pouvoir. Kamerhe président de la République, Nzambe merci au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Nzambe alingi Congo. Kamerhe président na 2023 akozwa nde livre parcelle ya Congo aki oteka. Nazoyebisa ye dala biloko nyonso, bapetrole, bamai, banzete nyonso, Kamerhe azwi nde yango au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nzambe na Congo. Na une année yoka détournement ya bagba mogigi José Boule. Baza na partout papa. Baza na présidence. Baza na IDPS, ba nouveau riche oyo ba Kabundi. Ba mbongo bazwi basombi ba biloko ya minene wapi? Hein? Hein? Mais nayoki nano na parlement nano te, pe nayoki nano na ba ministre te. Hein? Ezali kaka cabinet ya président na bato IDPS, ba nouveau riche. Hein? Mboka ekwei na bango bazwi ba mbongo ya l'État. Bakosa ba ministre te, ba ministre bana loko te. Bakosi basénateur na badéputé te, bazwaka bamonument na bango eza UDPS na présidence, hein? Parce que quand on parle de présidence, c'est Kamerhe, hein? Na bashoraya na bajamani, yo bakombo jamani, hein? Na bajamani wana, et puis bazozwa kati nango. Monsieur, nzela nano Lokamba, peuple elingaka yo mingi mpo badéclare ngai, mais nazalaki nazwa te mpasi na misala ebele. Babe fo naleka epai na yo mpasi oyo eza be polele polele. Sisa makanisi na yo. Mais comment dossier ya Kamerhe azowangana oyo ezalaka bandako préfabriqué, tokomi nino na basaut de mouton te, tozokota sikoyo na basaut de mouton et ça me fait mal, hein, monsieur, quand nazoyoka bamillion, baindividu bazosaka na bamillion, basili bamillion basaki na bango, et quand moi je vois le peuple congolais qui souffre, otomela ntina ma alebo. Ntango namoni bino, naboyi kobima na mai alemo. Mama bisanga abitika na mere nasambwa nasasambwa kala, abitika nanga pale, ngai ne discute na pale. Papa, omela mai alebo na bino, omela mai bilo agence batala no o Ngefa azwi mbongo, moto anere azwi mbongo. Mbongo nini naza nango? Mais 2 millions, monsieur, tozoka bamillion na bamillion na bapoche ya bato, na bandako ya bato, mais tala peuple ndenge azosouffrir. Naza na secrétaire na ngai ya église aya: "Papa, nasali 3 jours tolame te, luka quelque chose nakenda kolia." Mais je suis obligé en tant que homme de Dieu, en tant que ndeko na ngai, tozala esika moko, akozonga boko pamba te. Sikoyo soki nazwi te, ekotina nayiba na escroquer le pays le plus riche, monsieur, le plus riche du monde, réserve monétaire ya monde, matière première, c'est au Congo, c'est le paradis terrestre, mais les peuples sont dans la misère, hein? Le pays le plus corrompu, c'est là, papa. Maison préfabriquée, programme d'urgence, nous ne refusons pas. Boyebaki Vital Kamerhe kopa banda kosala, asilaki ntango Kabila abenganaki ye na Roger Ngando, bateka bambwa. Ah bon? Hein? Oh. Roger Ngandu. Te, ngai nayebi nde Roger asalaka babusiness ne wana, bon. Mais mbwa ba oh, mais Kamerhe ateka bambwa na Roger Ngandu. Oh. Business ya Roger Ngandu, bambwa ya chien berger, bambwa baliaka baluba te. Ba chien berger, ouais. Ba chien wana ya ba chien, mbwa moko ba 1000 dollars, 1500, 2000 dollars. Ba chien wana. Kopi Kamerhe babetango wana. Kamerhe akomi mokonzi na Shoprite, bokende. Nakofunda mpe Kamerhe. Nazwa awa, nakokende na Shoprite oyo. Bozwela ngai mokanda mbangu. Voilà. Nakokende na Shoprite oyo, nakosala information kuna, papa. Biloko mbwa Kamerhe bazwaka yango 50 000 dollars par mois, oyo baliakisaka mbwa ya bambwa ya Kamerhe, 50 000 dollars par mois. Shoprite yango asombaka biloko awa, 0 mètre na nga awa, 1 kilomètre. Uniquement mpona bambwa. Ya bambwa ya kolesa bachien. Au total esalaka 50 000. 50 000 par mois, calculé fois 12. Ntango azalaki mpiaka, azosomba 5 000 dollars. Akomi sikoyo directeur ya cabinet, parce que okoma directeur ya cabinet nde nzambe ya mokili, hein? 50 000 dollars, mais 50 000 dollars wana akoki kotonga ata mwa orphelinat te. 50 000 dollars ya mbwa, baveuve na baorphelin bazali, akopesa ata badon te, la charité. Te, mwasi nazali ya mwasi naza na ONG oyo esungaka. Soki mwasi Madame Shatia Meda. Ezali mwasi na ye, ezali ye te. 50 000 dollars na ye wana, akozata bakuluna oyo atie mwa société moko elokotaka bachasse, afutaka bango te, kaka bachasse ya pamba, a petite moyen, kaka bachasse ya pamba, barecycle yango wana bambwa. Ozomona maison préfabriqué ezali bandako oyo boyokaka yango wana. Bandeko nanga, bolanda yango to likolo na mabaya na nsima na se. Monsieur, Mobutu atongi IPN na matériaux durable. Mobutu atongi Kalu Fungola na matériaux durable. Batongi Badiadingi na matériaux durable. Atongi cité mama Mobutu na matériaux durable. Monsieur, Mobutu atongi, ah, tata, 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 okende, hein? Mobutu atongi Sele na matériaux durable. Mobutu ate ka Mobutu oyo balongo kaka Kabila. Kabila batonga na te, batiaka babambaka. Kabila atongi na eloko te na matériaux durable, hein? Babambaka bakombo ya bato batia kobambaka na matériaux durable. Comment les maisons préfabriquées ezalaka? Maison préfabriquée ezalaka basociété ya exploitation ya bois. Ntango bakendaka bazamba, batiaka bacamp, parce que soki banzete esili, batiki yango, bakei, ekufi. Bamaison préfabriquée. Banyama bakɔtaka na banio bale yango soki ezali mal baentretenir yango malamu te. Regarde un pays riche, béni, mpe boata na soni te devant bato, maison preuve na Jaman, hein? Soki mpe nalobi oyo pasteur alobi afingi makambo mpe te, po Jaman mpenza na ndenge azoka monoko yango na ye avec moi, est ce que monsieur, hein, monsieur Jaman, Jaman, hein? Problème nini Jamal asali opérateur économique? Quel opérateur économique? Sikoyo nalobi ya monsieur, pourquoi Jaman Simon ezali 0 mètre na Bakongo awa akomandaki basima te? Usine babrique ebele, bazoteka babrique ebele. Yo basi bandako ya mwa deux chambre na salon, chambre yango na salon ekozwa combien esali ya brique? Pourquoi basali yango na matériau durable te? Parce que etikala libele libele. Tala kan kokolo oyo abengisi etikala libele libele. Ça, c'est jouer avec la population congolaise. Et konosukisa na yango Galate 6 7. Oui. Ce que l'homme a semé, il, il moissonnera. Il moissonnera. Merci très bien, prophète Ngefa. Nous sommes en train de cheminer petit à petit vers la fin de cet entretien. Alors, apparemment, le lot charge de mingi na Vital Kamerhe, jour J moins D, baké déjà dans la plaidoirie. Comment est-ce que tout le monde a avocat, les deux parties ndenge ba plaider? Ozomona Vital Kamerhe, dossier na ye ozala comment? Ozala quitté ou encore Non, quoi, quitter, ozala condamné? Acquitté plus plus, mais vraiment makasi. Mais Kamerhe akozala condamné. Liposa yo monaka déjà. Ah ouais, akozala condamné, mais akozwa grade présidentielle. Pourquoi grade présidentielle? Bolanda nga, bomona yango. Très bien. Enregistré lenga mpe netikala. Yango. Pourquoi ozala condamné? Mabe eleki. J'ai suivi Kamerhe. Il a dit ceci: je voudrais rester en prison centrale de Makala, mais je ne peux pas parler des problèmes du président. Ça dit quoi? C'est l'accusation. Il protège le chef de l'État. Si ma chef d'État, personne il a me protéger. Bon, bien. Koyaka na télévision kaka bali kofinga kofinga, ezali démocratie te. La démocratie, le débat d'idées, hein, papa, hein? Bolandaka biloko ezoloba kati yango te. Pourquoi Kamerhe abimisi eloko wana? Et pourtant il a cité, il n'a pas accusé le chef de l'État, il a cité 127 fois le nom du chef de l'État. Et oyo clé oyo, soki juge oyo Rafael azalaki, alinga azwa eloko wana oyo te. Oyo oyo Kamerhe azodomine, hein? Oh, donc oyo oyo Kamerhe azodomine. Il laisse beaucoup de temps. Kamerhe, Kamerhe est venu comme professeur, le donneur de leçons. Mais bato basepeli na ye, balobi juge oyo aza rigoureux. Non, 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 Raphaël, que son âme repose en paix, hein? Kamerhe abanda kosaka na Raphaël te, hein? Kamerhe azosaka na Raphaël te, azokata gbagbagbagba. Oyo te, il laisse beaucoup le temps. Kamerhe azosexprimer comme azali na ndako na ye. Hein? Mais il faut se défendre quand même, eza droit. Faut se défendre, oui, oui. Marque oui. Ebele te, papa. Kamerhe komi kwa donneur de leçon. Azo bango bosaka na ngai te, ne blague avec moi. Qui est Kamerhe? Yango omoni ete Kamerhe sera condamné. Mais akozala gracié par chef de l'État. Pourquoi nalobi boye? Kaka na dossier ya Kamerhe oyo, bozomona kosamba te. Kamerhe azoprotéger. Il protège le chef de l'État. Il est trop sûr. Ah oui, jamais kobrandi signature ya Brandi le chef d'État. Oui, il est trop sûr. Pourquoi? Wana azobisa sikoyo banégociation ya accord ya Nairobi ebandi kosala. Oyo basinya. Oyo basinya ebandi kosala. Bachef de l'État babandi deja kokita na Congo mpona kosolola na makambo ya Kamerhe. Il est au courant. Bachef de l'État, bapays étranger? Oui, Cameroun ayaki awa, akiti epai ya Kingataki, epai Kabila, parce que aéroport mosaka na Kingakati, boyebaka yango te. Akitaki, azongi Kenya, baministre. Aéroport ezala na Kingakati? Oui, aéroport na Kingakati. Baavion mosusu ekitaka Njili te, ekiti ntango Kabila akendeka mataka na Njili. Kabila amataka avion na Njili, bomona na Njili Kingakati wo ake, bino omona na Njili na bino wana botimbela. Mais biso ozala na Kingakati, omona. Aéroport monene eza kuna, papa. Ezalaka te. Aéroport ezaka, ozalaka te, naloba oyebi yango, oza tomate. Voilà, ozomona, tika naloba na nzela. Ozomona, parce que président Kenyatta, mokolo baccord, tala mwana oyo oyebi ndenge alatisa ezalaka te. Est ce que monsieur oyebi baéroport américain, aéroport de guerre, lona matiti sophistiqué likolo, babeti ba ebimi wa eleki, bakangi esipani, okoya kobombarde rien. Ah mama, po mutu na mbongo. Kabila na mbongo, parmi ba milliardaires du monde na mbongo papa. Okoyeba te monsieur. Omona matiti boye, aéroport maso beti boye. Eza ba tapis ba benga nini ba nini esthétique. O ba sango ba synthétique. Hein? Ba tie matiti bokoyeba te, bozo ozo tamba liboso aéroport. So ba tika butu électronique wa ekiti. Kasi achoba, achoba damo oya te. Ozoka yango omona ete accord ya Nairobi egangi. Kenyatta alobi non, tosignaki accord, mais lokola okangi ye ya solo na ba plan wana toboyi te, mais quand même il faut respecter. Hein? Ata bakosambisi na justice ezwi ye, mais il faut amnistie ye akende. Yango omoni Kamerhe a trop sûr akozala kite. Mais soki Kamerhe azali akite, mobulu monene na mboka oyo. Mobulu ebima? Mobulu monene ekobima na mboka oyo. Hein? Parce que Kamerhe alingi akwea ye moko te, alingi akwea na bato. Et puis mbongo ya Kamerhe akozongisa te. Kamerhe akosigne ata 100 ans na prison, mbongo akozonga te mpo ayebi akozwa amnistie, bakogracier ye concernant des accords. Yango omoni mboka etambolaka na baccord te. 2006, 2016 soki na 2018 ezalaki baccord. Hein? Parce que nini ekataki esilaki, mandat esilaki. Oyo mike Kabila légitimité ya 2 ans wana ezali ezali baccord. Alors baccord wana ebotisaka mboka eloko te, eproduisaka mboka te. Yango omoni Kamerhe aza trop sûr na kitima na ye parce que ba chef de l'état étranger bagagame bakoti ba James Kabare anapesa James Kabare na mariage moko na 50 ngombe ti bakoti makambo nyonso. Voilà. Voilà. Merci. Prophète Ngefa, lobi bato kanga Marie-Josée Mengi oyo aza azalaki oyo aza collaboratrice ya Madame Amida Chati, aza na détention, a passé première nuit na ye na kati ya parquet près la cour de Kinshasa Matete. Mais bato bazokamwa, bobengisaki Amida sous prétexte que non, bozwa ba preuve oyo ezolakisa que non, détournement ezali. Pendant audition na bango na mwana, eloko moko esalami te. Alors pourquoi toujours ezozonga na nsima entre famille ya Kamerhe, ceci cela? Lelo bakangi collaboratrice ya Madame Chati. Eza bien parce que ye nde moto asimbi secret nyonso. Et puis 1 million 800 mille balobi yango wana te. Hein? Oyo bambongo na bango ya mike mike, batransaction bancaire oyo emonanaki, vrai dossier ezali ya 100 jours. Hein? Ce que les gens oublient, oyo eloko te. Mais 100 jours oyo baépargnaki yango, Non, non, bakizaki Kamerhe na dossier wana na parquet ya près la cour awa. À un moment donné, l'air batransféré Kamerhe na prison, ekomi na tribunal, balongoli dossier wana. Te, juge azalaki oyo akufaki na 200 dossiers, 200 dossiers, Raphaël nayebi. Parce que na dossier ya soki motonda nazali ya ndeko ya Félix azali. Eh, aza na kati. Nani Tshisekedi, baza na oui. kati, mais Kamerhe atangi bango. Patrick, je crois. Mais Patrick, Kamerhe atangi bango. Oui. Kamerhe atangi bango, bango nyonso famille présidentielle na kati, atangi bango. Hein? Mbongo wana bakabola kola lufukulari, abwaki mbongo na ebale, millionnaire. Hein? Tozokɔta na dossier wana, je crois Raphaël akei, mais mosala ezocontinue, ezokɔta wana. Pourquoi collaboratrice ne bakangi ye? Parce que yabi secret ya Amida. Amida azosakana na oyo tobengaka on ne Azosakana? Ah oui, on ne bouge pas. Aza politicien te, Attends, prophète. non, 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 parce que azonie nyonso abi abandaki commerce na âge ya 20 ans. Tangela ngai bamagasin boni Amida Chatour aza nango na Congo. Tangela ngai bachambre froide combien aza nango na Congo. Bon, au moins que Hein? bamédiatisa Eh, yango te, non, mais non, aza aza femme d'affaires ya femme kala. D'affaires te. Oui. Femme d'affaires abalaka mibali ya ya mbongo. Abali Didi Kinwani, ayaki na mbongo. Didi Kinwani akwei. Abala JB Pia na misike ekufa. Hein? Tokei abali leki ya Sasu, grand frère Sasu, Maurice Ngesu na nini, atikali boye. Maurice Ngesu, Sasu nde ata se Sasu moto alongola Amida kuna. Hein? Ayi kozwa sikoyo Kamerhe. Ok, eh, commerce na ye asali nde azwi mibali ya mbongo, nde bapesi ye mbongo kote ya nyomi titi. Ok, ezali asala bacommerce ye, ateka mikate. Mama Olive tomona ye avant bala Joseph Kabila likolo ya bacamion ya mituka azoteka bafufu. Yango moni mama wana na bilanga aza bacommerce na ye osala, c'est normal. Hein? Mama Olive akanga maboko te. Hein? Mama Olive okobudie azwi mbongo, asalaka bilanga na ye. Amida ateka babijoux. Ok, ateka mpe nani? Amida ateka Yo babijoux. omona yango. Hein? Yo omona babijoux yango papa, yo ndima, yo omona babijoux yango. Yango omona alobaki vérité te. Alors bato tu baye bakangi bango te, bayoka bango. Bato oyo bayebi koleka ngai na ya bajuge, totika bajuge basala mosala na bango. Là, nous ne sommes pas les juges. Toyoka eloko nini ekoleka, mais mbwa aswi mbwa. Mbwa aswi mbwa. Tosilisa na dossier ya Mokuna, toshite nango en même temps. Pasteur Mukuna oyo batu kosambisa ye, il a tout nié. Ba brandi ba vidéo pendant 40 quelques minutes. Pasteur aboyi kosamba, alobi baboma ye. Yamititi. Basali baboma. Ba brandi ba vidéo. Pasteur baboma ye. Bon, omoni ce quel évêque va faire. Il doit faire comme Mbiye. Hein? Mbiye azali mwana epai na ye, mais Mbiye a na maturité makasi. On a tout parlé de Mbiye. Hein? On a insulté Mbiye partout. Mais Mbiye alobaka ata monoko te. C'est comme Jésus. Oyo bakize ye ata mwana basi ya ndumba, imposteur, tout, tout, tout. Jésus n'a pas répondu. Silence elobaka mingi. Nalandi dossier wana. Areconnaître boxer na tatouage oyo. Ba tatouage nalandi yango. Mais awanganaki tatouage. Ntango bayo ba te awanganaki tatouage. Ye moko akondima oui, j'étais ancien boxeur, nazalaki boxeur. Et puis na ba tatouage na ye ezali. Comment l'homme de Dieu oza na mbongo ebele, oza star oka lukamba te. So lukamba na tatouage, c'est combat c'est star. Look ya 20e siècle ya bango na bango. Mais ngai boye na wana tatouage te, nakolonga bi akomona ngai nango. Oza nango te. Non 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 monsieur. Non. Hein? Parce que tatouage na ndenge ebele, oyo mabe ezali ba esprit antichrist. Hein? Oyo malamu kola kumisama na luki. Ça pas moto na moto atie. Moto moto atie apite. Nyoka boye. Oyo déjà oza na esprit ya serpent. Opération dragon oyo oyo alba nango. Oyo batia boye. Non, c'est Satan. Hein? Parce que après 12 verset 6 à 7 guerre ebundaki na likolo, dragon abimaki mpo akobundisa yango. Alors ndenge nini vie akondima tatouage oyo awanganaki? C'est ça, omoni bato na Nzambe babomi mboka, bato na Nzambe bakosi Nzambe. Yango oyo tofaillir, tofaillir na mission na biso, bodi la vérité. Topesa Denis Lese merci, nini to remercier ye. Mais bino remercier Denis Lese komanga sa nosaka makambo ngai na tocomprendre bino ya Congolais te. Ngai na Denis Lese moto abimisa makambo ya pasteur na na Roger Baka nani? Parce qu'on parle aussi de Roger Baka. C'est moi avec Roger Baka. Denis Lese, eloko nini Denis alobi malonga? Oyo bien bon, mais nasala ba makambo baza mbongo mpaka bila kala. Non, alobi totrahi peuple de Dieu. Mais c'est vrai. Hein, c'est vrai. Hein, oyo tolobi yango. Hein, biso toloba yango banda kala na ba Roger Baka. Hein, Denis abi deux jours oyo. Ozo komona yango. Alors, tango mutu na Nzambe ozosamba, il faut Nzambe apesa sagesse. Hein, mokolo moko nasala émission, nasala genou na ngai. Elobaka nini? Nalakisi genou na ngai yango, elobi nini? So nasala genou besali boye. Ça dit quoi? Nalati veste naza bien, natai genou na ngai boye. Monsieur, ça dit quoi? Ça dit quoi? So sikoyo neti bo eloko ezali moto ayebi, namonaka eloko ya prophète awa, ezali na tie tembe lukamba. Mais soki bayi kotanga baba nini? Naza farce. Tala yango genou esali nini? Ça fait quoi? Echange ngai nini? Hein? Mais ntango tobaki na vie Mukuna, bimisa ba genou totala ndenge sango alobaki match elingaki esila. Pourquoi il a refusé? Ntango a refusé, il a dit aye kondima. Et mwana mwasi alobaki yango, aza na tatouage moko. Mwana mwasi oyo alobaki yango, hein? Tokende, tokende abi azali na tatouage awa. Mais tatouage na ndimi yango. Hein? Et puis deux, qu'est-ce que je peux dire, monsieur Lukam? Mabe Koti. Romains 3, 10, personne n'est juste devant Dieu. Avec Mukuna asenga peuple de Dieu pardon. Pardon. Esili, ezali kama munene toyebi derrière dossier oyo FCC ya nsima. Oyo akurule Mukuna, oyo akotisi ye na oyo na Ngoto Bobo, oyo tobenge na Frondondo ezali FCC. Nous savons ça. Mais qu'est-ce que Mukuna va faire maintenant? Je te parle na prison. Abimaki. Mandela fait 27 ans de prison. Akomaki chef de l'État. Hein? Martin Luther King bakangi combien de fois? Ça arrive. Bible biso biso awa na kati ya Matthieu 24 bakokanga bino, bakotia na tribunal, Nzambe akosala bango. Paul na Silas baki na boloko. Hein? Boloko ezali makambo kati nango te. Il doit demander pardon au peuple de Dieu. Mais atika orgueil. Après pardon, akosala repentance sincère. Nzambe abikisa esika azali na Joël chapitre 2 verset 12. Ozomona ya misato aluka elongi na Nzambe. Qu'est-ce que l'église va faire maintenant? Tobondela mpona évêque Mukuna. Parce que le mal est devant lui aussi. Kutuna akotaki mobimba. Azongaki abimaki mwela. Hein? Kutuna akoti mobimba abimaki mwela. Ozomona tozobanga Mukuna abima lokolo ebukani po bango babete bibotu mais Nzambe asungi. Mais atika oh balakisi ba vidéo, balakisi ba vidéo ngai. Romain 14 verset 4 epesi ngai permission na juge évêque Mukuna te. Mais Bible epesi ngai occasion ya kokondane ba acte na Ephésiens 5 verset 11. Hein? Soki mwana mwasi wana amonaki banyomititi wana te, et puis mwana mwasi wana hein, na vie mpenza hein? Soi mpenza boye twe ah, vie mpenza ozo komona na condamne ba acte mais na juge ye te. Mais dossier ya Mukuna ekozala mwa makasi, akoriske 5 à 10 ans de prison. Ah bon? Hein, ce que je te dis, okoyoka yango parce que soki omoni mwana susu atondi nzungulu ba mama aza na nsima. Qui a le ministre de la justice? Voilà. C'est moto ya FCC. Ntango ye atakaki Kabila, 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 et ce que Mukuna oublié, Kabila avec Tshisekedi bazali coalition eloko bo moko. Vie azangaki sagesse na intelligence. On peut dire aujourd'hui que Félix a sacrifié. Est-ce que Félix a sacrifié Mukuna? Non, tokoloba Félix a sacrifié Mukuna te, mais sikoyo nde majorité parlementaire, hein, na démocratie nde ezokanga, hein? Kabila na majorité majorité parlementaire. Alors majorité na ye wana ana force ya nyonso. Ok papa, parce que ministre ya justice ya ye, hein, ya ye, il peut faire tout, mais Dieu est là. Romains 8 31, si Dieu pour nous, ce qui sera contre nous. Eloko na bana aseka ole baganga baganga tobondela Nzambe asala ngolu mpona évêque Mukuna parce que azali moto. Jimmy Shogar akweyaki, hein? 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 Jimmy Shogar, hein, akweyaki, basala Nzambe ya minene bakweyaki, hein? Mais bamikitisa, basengaki pardon e Nzambe ayokaki bango. Et puis ekolo ya Baluba basengaka pardon te. Na mwana mbi asenga pardon te, orgueil mosusu ye wana, hein? Dossier mpe ya mwana mwasi elingi ezonga lisusu, Eliane ekozonga lisusu ko, hein? Mbi asenga pardon na peuple de Dieu te. E Mukuna mpe ifo asenga pardon, akoloba ndenge soso asalaki na démocratie na ndimi nyonso. Mike Kalamba mpe asenga te. Mike Baluba te, basengaka te, orgueil kaka Baluba wana. Ozomona, asenga mpe pardon te. Alors asako soso asalaki na mabe na malamu na boma na boma te, nyonso ekoyi na bolimbisa ngai peuple Brazzaville ya Congo limbisaki ye te. C'est ça. Ya mibale, ntango Mbiye asalaki mabe, tel père tel fils, hein? Il fallait Mbiye akende epai ya apôtre oyo to papa na biso nani, Kelani Pata, kolo église leve. Il n'a pas fait ça. Mukuna moto ya liboso azali kondimela Mbiye. Mbiye azwi mbongo, akei kofukama jere Mukuna, abondeli ye. Tala nde transaction ya baesprit ndenge esalemi lelo. Mbiye arate prison mpo aleki Mukuna na moto. Lelo atindi Mukuna na prison parce que monde d'esprit, c'est comme ça. Voilà. Hein? C'est que moi je peux Voilà, dire, c'est ça. Spirituellement. Spirituellement, c'est comme ça. Mbiye na Mukuna, Mbiye aleki Mukuna na moto. Hein? Parce que soki Mbiye akendaki kobondela, akwea na genou, abondela te, apesa mo baza succession de pouvoir spirituellement. Yango boni Mukuna likambo ntina moko te, yo na prison. Mais talo Mbiye asala, mais il est libre. Comprenez, bo comprendre. Bo Hein? Yango Ferre alobi tala nsima zonga. Moto. Oh, tala nsima zonga. Ezala ya Ferre eza. Ya Ferre ko, mais Ferre a diable. A mwana Nzambe, mais papa ma vie mwana na ngai spirituel. Hein? Papa Wemba aza kosambela epai na ngai, nazali papa na ye. Hein? Role na biso koyamba bato na babongwama. Hein? Toteya bango liloba na Nzambe. Mais soki basali eloko ya malamu, il faut koloba. Kofi alobi nini? Mokolo ayebi akokufa, mais abangaka liwa. Hein? Mais alingaka liwa te. Est-ce que wana makambo ya demo? Okota mpe la profondeur ya kokanga makambo yango. Nayebaka nyonso, papa. Merci. Nayebaka. Merci, prophète Ngefa. Est-ce que tosilisa awa, peuple, espérons que soki lelo mandat ya Félix, mwana mboka Félix esili, est-ce que aza lisusu na crédibilité ou aza lisusu na chance Te. ya peuple congolais ya Te, te, kovote? te, il faut dire la vérité, monsieur. Kabila abebisi makambo, FCC na bakameli. Faut dire la vérité. Je jure devant Dieu. Merci. Soki bazwi meme adala, ata yo Lukamba batie yo, batie Félix, hein, akozwa te. Akweya. Akokwea. Pourquoi akokwea? Félix ana bonne initiative. Tala gratuitement ya école esungi biso. Aza na mwa makambo malamu akosala, mais bacollaborateur na ye babomi ye, babebisi ye. Et puis mutu moko akozala lisusu na confiance ya kovote te. Mais ye moko, hein, aza moto malamu, c'est un bon type oyo aza na makanisi, mais lisanga ebebisi ye mpe ekwesi ye. Nzambe, toza mama chance na badirigeant oyo badirige Congo démocratique. Voilà, merci. Na 2023, prophète Ngefa postulé? Te, nakotikala lokola mwasi de mututu. Nous sommes arrivés à la fin. Votre mot de la fin pour aujourd'hui? Ndeko, eza mpe mbala liboso te. Eloko eleki malamu, tindela biso na banyama, topanza yango mokili mobayeba. Bakongolais ya diaspora yi papa, tozwaka toza kuna te, na motema na biso eza na Congo. Ntango bolobaka baanalyse ya kitoko esungaka biso, toyeba nano tokosala vraiment tozalisanga. Et puis dossier ya Kamerhe ya dossier moko ya distraction, eloko ya malonga ekobima wana te. Mbongo mpe biso tozokanisa toliata mopara, ekozwama te. Adala mbongo ya Kamerhe to toliata mopara, mokuruta pasi tokozwa te. Jo wana gangster, moto azoloba afungoli miso kwa likambo mosusu, namona un arrogant, un orgueil moko na papa. Mais batrace eza te, bolingi aloba te. Pourquoi batrace eza te, baindice eza te? Oyo asengi même na ministère public alakisa ye place oyo ayibi, jusqu'à présent eza te. Alandaki conseil ya président. Ministère public akanga moto na infraction. Oui. Oyebi moto afundi Kamerhe ezali ngai na yo te, ezali État congolais. Kamerhe ezali yo te, ngai te tofundi ye, c'est l'État congolais. Kamerhe na problème na État congolais, yango moi ministère public kola pambola yo papa wana. Oyo ti lelo batrace eza te. Ebele batrace, parce que mbongo mosusu abi babimisi yango verbalement sans mikanda, eza nini? Eza batrace ya vol. À quel moyen, à quel moment, na mécanisme nini bazopesa te. Yango mbongo ye na eloko tel, ye Kamerhe détourné yango, eleki eloko tel, alobi yango verbalement. Enga nazokamwa, mbongo ya l'État esakanaka. Kamerhe mayele, ayebaki eloko te kobotama, il est très intelligent. Mais ngoto bobo ebotaka poloso, poloso eboti isolo. Merci. Mais isolo eboti nini? Ikpaketele. Ikpaketele eboti njobi, njobi ememi bato aza na fondono geste di memo. Ozomona, totika bajuge basala. Mais je te dis, Kamerhe akorater 10 ans à 20 ans de prison. 10 ans à 20 ans de prison. Akorater yango te, mais bakogracier. Bakogracier ye. Parce que akozwa grâce présidentielle. Hein, parce que mais akobeta boloko. Akobeta mwa boloko moke, akobeta mwa boloko, mais akozwa grâce présidentielle. Hein, oka soki mabe moko ekoteli biso sikoyo epa tokende na mboka mbulu yeke la, bakobimisa ye rapidement. Merci. Mais soki kaka na Tshisekedi, je crois il peut le faire. Mais tofungola miso, to attendre mbongo ekozonga na caisse ya l'État, rien, rien, rien. Mais tosala effort ya kobunda, ya kotala mboka na biso eloko nini eleki, parce que dossier ya Kamerhe, tobosani ke trois localités na Katanga kuna ekei, eh? Na dossier ya Kamerhe, tobosani ete Baburundais bakoteli biso deja kuna Walikali, eh? Eh? Na dossier ya Kamerhe, tobosani Goma ezokende, 7000 militaires bazokende. Dossier ya Kamerhe esali biso loyenge, mpe eloko moko ya malonga tozoka kuna na kati eza te. Bamillion, bamillion tomoni, mpe million yango bakimisa yango na mesa boye eza te. Ozomona. Merci. Monsieur Lukamba, napesa mwa mbote. Ouais, mbote rapidement. Napesi mbote. Numéro na nga na telefone, soki ozwa ngai, 00243 89 610 49 41. Numéro nga telefone mosusu, 0043 81 877 28 78. Mpe numéro nanga telefone privé, 0043 99 99 42 937. Napesi mbote na mama na ngai Batondoko Itojo, oyo aleki basi nyonso na mokili na kitoko na mokili, aleki meme na Tania otala ngai, bana na Genève. Mama, Nzambe apambola yo, mama Edoxi, mare mwa zolo mosongo boye wa mozungu. Wa mare bina mwa zolo kwa Tania, beta mwa mosongo. Oyi basi nyonso ya zolo mosongo, obali nyonso ya zolo mosongo, yo ya zolo mosongo te. Uganda infiltré, Lukamba ozala Uganda infiltré, bato ya zolo mosongo wa mundele, ozomona biso basia boga ata mwa zolo pambola, mais pere na zolo. Bon, te suka papa Ngefal, roi de Bosalino, père yo moko tala kaka mwana obota akomisa mosali na Nzambe. Soki ofutaka classe te, oedikaki ngai te, mbele natangi te, nayebi français te, nayebi eloko te. Napesi bino merci, yo na mama, na mosala monene bosala. Kolo apambola bino. Napesi mbote na professeur de sa Papi Ngefa, oyo aleki meme na Lukamba na luki, po ye azali oyo abengi professeur, aza na Zurich. Oyebi corona ediminuer nini, papa? Basalaka dimi moko Lukamba ya 2020 à 25, batie 5 bouton, soki bouton chaque continent, bayebaki corona ekozala na bondeli na epeti bato basi na poto. Biso oliaka na bato ya poto, tokosala nini? Nyata mwa mibale ti mwa mibale ekpu, oyi corona ediminuer na bonde. Mpe na Afrique na bibiso malili ezali, ayi vie bokoda ye te, abeti moko calme. Alors wana professeur de la sape na Zurich, Papi Ngefa, napesi mbote lisusu. Eloko ya malamu. Nakobosana te Ntula Mwisi Ngubu wana babengi ye sikoyo ni Njoko atondi mboka. Papa Guillaume Eloni, papa, soki ngai na mosali na Nzambe nasimbaka Biblia, génération na génération ya bana na yo bakopambolamaka, bakokendeke. Lelo oyo kosala ata 100 ans, papa wana ali papa na commerçant te. Il y a des vrais patrons balakaka te na mosala osali. Nakotindela oboro moko ya Lukamba, sikoyo ya Lukamba yango ezoka jipe ya Lukamba Benz ya 2020 ya jipe papa, na kati baradar kare nyonso mabe. Soki ngo ya batata azobenganaka azobe. Ah, papa Guillaume, Kolo apambola yo. Et déjà eza na mai papa, eza na Matadi awa. Après confinement, papi, papa, tala mosala obundelaka peuple congolais, ce sont des bons exemples, hein? Tala eloko yango oyo na part na ngai napesi yo, Proverbe 11 24: tel qui donne libéralement vient plus riche. Et Genèse chapitre 12 verset 3: je bénirai ceux qui te béniront. Yo bénir nga, Nzambe na ngai apambola yo, papa Guillaume Loni na kati ya France. Topesi mbote so na boss Eric Lele, boss ya solo oyo, bavrai patron, kola pambola yo. Et puis napesi mpe boss lisusu Lukamba, azalaka boss, attention. Na Angola opesi te promesse nanu te. Nzela nano, Lukamba mpe azalaka boss de boss, kola pambola yo. Merci. Et puis napesi na box likando. Lelo confinement, bokomi na déconfinement na Italie. Yo nde opesaki basango nde bamortalité basango, kola pambola yo. Et puis topesi lisusu mbote ya monene na kati ya président wa Roma na kati ya Londres, papa Rome na Londres, kola pambola yo, Nzambe apambola mami Bomolo na kati ya Anvers B52, njoko ya monene, kola pambola yo. Et puis mbote ya suka, Lukamba, ah, naopesa mbote na kolemba. Napesi Ozopesa na kolemba wana, nani wana? Moke napesi na Nkaka, napesi na Mokuluta Panzi. Ezoya kaka te. Napesi yango lisusu na tobengi le grand Chokolilo Ntula Egaisola 6600 volt. Simba yoka, soko boye zwa grenade ya kopanda na mbunju ya Lukambo. Nasuki wana, sokoko. Ah, merci beaucoup. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci prophète Ngefa. Merci beaucoup. La disponibilité na yo. Merci na Peggy derrière la caméra et merci à tous oyo batali biso du début jusqu'à la fin. Nous sommes arrivés à la fin de cet entretien. Si cette émission vous a plu, dites un grand merci à l'unique code, celui qu'on appelle Willy Moucheni qui nous suit depuis quelque part, et sans oublier, nous allons repartir directement du côté de Londres pour penser, n'est-ce pas, à Gauthier Mascotte, l'homme, l'ingénieur des banques, l'homme idéal, et sans oublier encore un très spécial à toi, Boston Giama, extrêmement bon, nakati ya Djobourg. Ça n'est fini aujourd'hui avec notre invité, Pasteur Ngefa. Nous vous retrouvons encore demain ou après-demain pour un nouveau numéro. Et d'ici là, portez-vous bien. Au revoir.